Bisogno sono Free TV. Ah bon? Bisogno sono Free TV. Free TV caprice. Et à boss, Jérisson, Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo. Ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na bisoyo. Bisogno sono Free TV. Awande ba sango ya solo. Bisogno sono Free TV. Toto belle ni, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso, ya dro benzaou, melea. Ba nyuse ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Bisogno sono ba kongole na ba kongolese na ba ivoyen. Bisogno sono fit. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yuka propre, yuka image, yuka qualité. Bisotou. Bisogno sono Free TV. Parole de monsieur Iglin Afili. Sans papier avant la moi sa poto ben poli on va non pas non ben poli biso na tiena ngande ko na bino mosi basi a poto pona sa pe moi si a poto to za ba poli mbote na bande konyo so balandi ya Free TV Caprice balandi na Amor Family Info Global TV na pe si bino mbote partout bozwami bande ko bangai vraiment eza pasi pe mawana katsa mi tema na kotala makambo ezo leka na monda YouTube bande kona biso ya basi makambo bazali kosala vraiment sans plus tarder na opesa mbote na bande ko nanu balingaka ko pesa biso ba conseil o ba lakisaka biso kozala na mwa ndambo ya sagesse na ngolu o nzamba pesi biso na singi merci balobi kozala mingi na Élysée moi ça polizai na pesi ombote et puis balobi emané de Berlin allemand noir na parlement ya Bundestag na pesi ombote pour biso ba kola ba la douceur tozala ka exemple ya ba femme o bazali ba efe ya minene lokola mama na biso mokonzi wa mboka oyo azwi sikoyo retraite na ye na kombo ya Angela Merkel biso tolandaka ye biso tozalaka na ye biso tolingaka ye po kozala zala pene na ba mama wana okobakisa mayele ebele bandeko nalingi na lobaka muke ba mama bofongola matu s'il vous plaît boyokanga bien vraiment nalingi na partager moi muke ka message oyo na sala ba commentaire po tozo kende mabe. Tozo kende mabe, na ebite ba mama ya lelo, soki bazo benga yo mwasi, na ebite bazo benga yo mwasi po na bote, bazo benga yo mwasi po na baderia ya mineno za nango, bazo benga yo mwasi po za na mabele mibale, bazo benga yo mwasi po oza na ninyo yo sexe diferan na mobali, bazo benga yo mwasi po kwa. Mituna nanu ndeko ya mwasi, bazo benga yo mwasi po na nini. Quand on parle de la femme, moi ça allait créature moko merveillée. Et merveilleux au tolobaka ya bo moi si ce n'est pas la beauté. Et za la ka beauté té. Hein? Pour nani basi ba mama bo komi lokola ba tintin bo komi lokola ba tubozana ebite na kubenga bino na kombo nini. Bozo sala bo. Non pas la cause à sans papier avant na nda commence sa photo mais pas na sambwe. Kosa la sam papi kananda pa mwasi apoto ben poli otoban no kanana ben poli biso na tiena ngande kula bino mwasi basi apoto po na zape mwasi apoto to zaba en poli botika balangaje zanga tina ya pamba ki muyaka moko afingisa muyaka nyoso ndumba moko afingisa ndumba nyoso muyibi moko tsuki ndenge nini no eza lolenge wana te tango bozulu ba basi ya poto bazabe impoli me impolitesse uta deja na education ya moto sika kolite impolitesse avo ya nango na ndaku ya libala okende nango na libala obi okende nango soki wapi e utaka e pa yo kolele ndenge ba parents ba edika ki eme arretons basi nyoso ya poto bazabe impolite il y a des femmes en Europe il y a na basi o bazana kati na Europe bazana mito
tout. Oye vandi, otalo lobi oui mwasi. Il y a des femmes qui ont de la sagesse, d'intelligence, basan na bédication, basan na ba capacité. Otelemi pour lobi ki oye aza mwasi ou bien aza mobali, azo gérer. Na on peut saber un exemple pour biso tous à la kalokwa na ba mama ba bengami ba Angela Merkel. Première dame oye outou kende retraite souko na mboka ya Allemagne. Bote la ba mitou ya basi wana. Alors, tant que tu as un basse, il faut que tu as un basse pour porter plus dans la société. Moi, ça, c'est un polité. Pour que tu finisses, moi, si tu es maman, pour que tu sois un poli, un poli. Un polité, si tu es un si tu es un outil, un poli. Ndengo zaleli, tu es un poli. Basse, tu es un bana poto ba es un poli. Basse, tu es un bana poto ba es un ndumba. Kindumba ezalaka ya yomoko lingia. Ope kindumba eza pe mabandeko. Eh? Ba mama bo se respete. Binu moko ba mama bo za komifinga na. So natali bien net na mondi ya YouTube nde na mona na musalo to sala na internet. Ba iba finga ka mingi ya ba mama na ba mama. Ezalaka basit. Binu moko basi na basi bo finga na. Obandi kufinga moninga na umuasi. Ko banda na mutwe tsina manzaka osilisye na nyoso. Pour yo zana beauté, ozana pembe, non. Kozala mwase lin koloba pembe te, kozala mwase lin koloba beauté te bandeko. Suko tango mobale ya koya ko finga bino, bolo bini. Ba piblien de komoko ya zino ya chronikez awa bolumbu, ba tu ba partaje ba, ba video wana na ba telefon ka ba mamati. Quel genre ya propagande après bo telemi bo kei toke ko luka voka toke ko bundela po makambo oye esila me bo luka moye mususu po bo sili sango secret zaka moko ezali so batinde lio video ya mutakala ko partager te ko kabolate ko sala pe mission te olobi na makamba ki mutakala nde siko bo mona ke non e ke simba me bino bo ko luka voka bo ke po ko ndoko défendre non. Et ça, quoi encourager? Il faut me tout et comme à la moi, mouki, moussika, à quoi raisonner bien à ma camoussousou. Parce que, et ça, on va publier, moninga la bino moisi. Bino moko sousou, ba mama, bo kabouli, kabouli, yango na ba téléphone, bo tindani, tindani, nango. Après, bo télémili sousou, trop, c'est trop, et le ki, moi, sa zone yo quoi matin. Tant bo moni bongo, ba mama, ba kabola kate. Soko moni bongo efase, kosa la pe mission te bo betango kara, bokote ya bandeko mibali. Bokote ya bandeko mibali. Ngezo kamu isanga vema bandeko, ezo leke langa na zo mituna yango basi yango ya lelo. Tango zo lobake ba mama na biso ya tango akala, ezalaka boyete me, eh non, arreton, toza na 20e siècle. Moi, ça a apporté beaucoup le lot dans la société. Ba mama na biso atanga kala, ezalaka boyete, ezalaka lolenge nini. Ba mama ya tanga kala, ezalaka mamba kofuta ba fertilité, ezalaka mamba ya kokende soki zandu kokende koteka te, ezalaka makambo ya kotika bana te. Ba mama ya tanga kala, ba condition bazaiki ko vivre, ezalaka ndenge mosusu par rapport ya oyo pe tozo ko vivre le lot. Lelo tozo vivre na ba makamu msusu mende konanga mwasi. Zambe la nzambe, eza grase eza ngolu oza na mboka poto. Oye zo pesa kamem mwa le droit de femme kamem. Biso toza bato to bunde laka. To bunde la ba makamu abasi. Ponga na lingate ba touche mwasi. Na lingakate. Na lingate ba touche mwasi. Na lingakate ba yana makamba kosakane la mwasi. Pe na sepe la kata mokete ndeko mwasi tango yo zali kofinga moninga na yo mwasi. Ozo finga moninga na yo mwasi. Yo moko mwasi. Wana pe mwasi me bo finga ni de A a Z. Ale bolobi pe biso toza ba mama. Me non. Tala makamba so se ya ka ko rattraper ba to après poso zo vraiment na poso za la mama moko femme moko a porter un plus na société il faut za déjà exemple yo yo moko depuis ozo kola na moi pe na société na ba quartier na ba différent na musala ozo sala poso marquer époque moko ya différence après le bi nango tango ko za na posa vraiment o mona ke o sale loko o ko mona pe ke nzamba ko pambola yo. Basi, basi, bandeko, bandeko, basi. Bandeko, basi. Boyo kako. Boyo kabo se respete bino moko basi. Bo mona mibali ba osakane la bino te.
Pourquoi moi, sur l'incomi pesa, comme mon isaké, non, yos alika kana beauté à revendre à Nandako? Et ça, bon goti. Les cambes, c'est l'inga passivement, non, la sepel, la moni, ma vidéo, en belé, belé, ba maman, na poto, boza, impoli, bo, et indeko, et zangolou, tozan, na poto, hein. Ozoko kakozwa mwa liberté wana mwa priorité mwa audace wana pe akoloba pele msusu mwa likambo ba yokiyo ebongo na bamboko okutu mwa saza lokwa lipapa mwa saza ne lokwa koloba te yango leti tozo sala te tozo bunda po mwa saza ba valeur na ye mwa saza ki impolite impolite se uta kana yoyo moko siku mutu moko be mwa si moko aze impoli mwa si moko fubu fingi sabasi ndio sotuki basi apoto ba yabe impoli. Oti botika poza na basi na poto o ba vande bakanga ba vanzo moni mwasi olobi oui mitu esala ka ba femme respectueuse basi moko ba elegant totali boto totali ba makambo okoko kokakola ene lokote c'est pas que basi a poto so ki mwasi a poto aza impoli c'est que impoli e vana bango so ki mwasi a poto aza ndumba c'est que ki ndumba na ya kola nango. Et ça n'a pas tout sous sali kindumba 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 na poto lembi. Allez, oko zongi na mwesi ka moko boboling bo fingi sa basi nyo sou ya poto bandumba. Oza na yu impoli, oko ka ko vanda te don ko finga kana omi balo manka kana yu batu, o lingo fingi sa basi nyo soutou. Bo tika kolo ba basi ya poto baze impoli. Basi ya poto baza très bien. Mwa sa poto azo sale fort ya kwa prende nengi culture ezala kandenga ko vanda na katia ndako. Oh. La femme souffre. Moi, ça a souffert. Moi, ça a impolité. Ce qui n'est pas comme moi, ça a impoli. Il y a une politesse, il y a une politesse. Et ça, il y a un bassin sur tout. Là, vraiment, bande ko ya basi, je suis pas d'accord pour le bassin à poto ba yebe impoli. Nga vema point de vue nangayi na sepelite pona ko ba ki bassin à poto ba yebe impoli. Bassin à poto ba yebe impolité. Moi sa poto azaka mwasi o azo ko ye baba droit na ye azo ye baba ba loi ndenge zalela na poto azo sala dit ke po mobali azo mobali me azo sala loko moko ya compatibilité na mobali bazale loko moko basala ba makambula malamu botala basi o bazalaka bien basi o bazana ba bagage bomona ba couple wana evanda ka poser mwasi o azo impoli auzane ka kempoli. Basi nyo sou msou sou ba loubaka ke impolite, se tan ozo leka deja na internet, ozo loubaba gros mot, ozo na YouTube, ozo prononce ba mot, eske mwa tso anaza vima mwa si, aza mwa sa mayele, aze deja impoli. Pou ba mou msou sou basi msou ba yako loubaba nebe internet, ba mama msou sou, ba yaya msou sou, ba leki msou sou, otalyo lobi o, o beza ba mwa ko loubate, se sa l'impolitesse. Moutou msou sa koya veman edikasyon deja o mouta koli na ngona bien edikasyon ale kata ya o finga. Ata ba fingi ye, a o repondre te. Anko lo ba pe te ba moya minene minene nde to ba tu ba mplaya kangona mona an internet ba bandi ko finga na wana zo. Deja ko finga na nako lo ba mama lo ba salite yankele. Se sa le impolites. Te lo mbala ko za san papie avanda nanda kwa mwasa poto me mbali wana samwe. Kosa la sans papier kana nda kwa mwasi apoto ben poli otovana nokan na ben poli biso na tiena ngande kola bino mwasi basi apoto pona zape mwasi apoto toza ba impoli eza ma wala bande kona biso basi komona bino moko basi bozo komi kitisa ba valeur bino mo basi bozo minzi mateke nga na mwasi na na ba valeur o esengeli nzamba keleli ngai et puis oyo nazo ko zwa na nazo na classe o nazo bakisa na société na sale la kibo mwasi nanga bukanzi so babi ko sale la kibo mwasi zaka ifo sa ikindumba ifo kendo ko se laisser aller na ba mibali non. Ko sale la kibo mwasi ezali ke to mona basi oyo vraiment bazo sala ke place il fallait batia mobali me batia mwana mwasi bomoni pe mwana mwasi akambi pa diriger e simbi biso awa bomoni batia vote na mibali bango moko ba vota mwana mwasi ba vote la biso mama wana Angela Merkel a sali pe 16 ans de pouvoir a tiki pe lelo na bopete avanzi. Est-ce que d'abord mon cabinet se consomme avec moi qui va juste moi se montrer pour voter puis pour bon moi ça l'est comme il pèse en considération te moi ça zo mon accord que hier ils allaient pour la kindumba donc zo moi qui engage les impoli engage les aboyés te moi ça zala bongo te
Moi, ce sont mes yebi koza, moi, si na ba valer na yo, na kanisu oko sala babilo ko ya bien, oko zala bien na société batu. Donc, oko baki se loko toza nango posa na société, tout mouna ka basi ba osala. Biso toza na posa tout mouna makambo, o eza impossible, pour na moi, si me moi, si a sali ango. Ah, merci balobi chouchou na la soulamite, moninga la douce, merci. Tolobi merci na Amanda la fille qui dérange na singio merci merci na Lola digital toza na posa ya basi ya bongo moi ça la muki na tongo a sali emploi du temps na ye ou bien ça sala ki ango nyoso ya toute une semaine a pesi ba programme na ndaku ndaku ezo tambola pona mwasi ba mama poto boza ba femme forte et Mama poto la mouki na tongwa ki ou luka mbongo, aye na ngon andaku. Hein? Et là on ne tinda lem sou moi ça comme insolence, ou bien comme impoli. Ce sont des hommes qui poussent des femmes à réagir mal. Moi ça bota ma na nature moko ya kibo pete. Moi ça bota ma na nature moko ya tendresse, ya dou. Moi ça zala agressivité. Soi moi ça comme impoli, c'est que l'homme l'a poussé à être impoli. Ma kambo a koutani na ngon a vinde tindi ye moi ça réagir ma be. Nature ya moi si ezala bosse mbezaka komi kitisa moi ça impolité moi ça impolité réaction à moi si impolitesse ya moi si ekoma na ba ku oya zo kuta nango à travers makambo oya mibali ya ba société o mona muto a changer muta komba kanda kanda parce que akutani na ba problème oke ba problème ango zaka suivant ce sont des hommes qui amènent. Ya mwana na lingba ka ba mama il faut zala ka basi ya ba efaminene. Wana vraiment en tout cas na moni po ezo leka leka ende kona biso ba masole betami moi ça sali kindumba moi ça sali kindumba ah bandeko so sali kindumba yemo mtalingi kindumba na eti kindumba ngo yemo muto alingi ango siko bisto ba matu internet bozwi si jango bo komisi ango si jango bo komisi ango munene mulai kolobela lobela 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 ango. Et ça va si j'ai au débat traité tout le belata si j'ai à batou baza kuna en Afrique bazo souffrir na ba mambe belé tout le belakata culture na biso ya médecine tout le belakata évolution ya culture na nino ya agriculture ya ba makambe belé ya éducation soko lobele lo kwana batou ba occupé té mais soko yo ko lobela kaka mutaka la ba publier allez boton die belé eh koka moi. Vraiment, ma maman, mon lobel nabino, donc, tu as kaka to lo bato baksa moi un plus biso, de sika batu bazo bunga, po bozo nga nanzela. Voilà, ezala ka conseil, tan batu bubungi, bozo nga moi nanzela, bo se to se comprendre biso nabino, to baksa un plus, de na lo baka moi si, il faut zaka moi si ya efa mounene. Soza moi sa efa mounene, okomi ye bakomi pesa ba valer na yo. Po moi si, kindumba yo mo ifo lingango, soko lingi kindumba yoyo moko ebele bazana ba problème mais ba vandi pe po lelo so tambu si micro batu ba yebso ko mwa sa mo seka za la kate mais bazali bazali ya de jeune fille o bazo bate la kibo mo seka na bango ezala ba mama pe oyo pe ba bala pe ba kabwana ba femme celle ba mi bate li pe ba mi bombi na bango aza pe 50 10 ans ana mobali te bazali basi nyoso tute ba bandumba. Basi nyo sotu te bala ben poli, eza na basi o basi respetaka. Toyokani, bosa ingisa basi nyo sotu te lo bisika mokote, to se respete ya ba mama o balingaka vrema kimia basi, po oyo ba mi mona ka valer ya mwasi ba mi pesa kana ba valer wana ya basi bazale. Voilà, eza bongo biso toza na kati, fifi la douceur de Bundes, femme sage, mama sociale, na pesi mino bambote, baibolinga biso vraiment bande ko partager message encouragement rapport na biso ba mama et surtout ba mama ya poto vraiment na pesi bino ba longonya mbalasima na ko bino masolo une mama moi si moko ya poto azana bana ou bien azana mwana te deux enfants trois enfants ou bien femme seule ndenge na ko ko gérer emploi du temps na e bon mona ndenge pasi yango vraiment ya kibo mama ezalaka. Même si vous avez un enfant, 4-5 enfants, vous vendez la YouTube, vous vendez l'Internet, vraiment, vous avez un enfant qui est nini. Vous avez un enfant qui est nini.
Tukubeta masolo mbala sima bandeko, oto suki awa pona mokolo na lelo. Merci na bino nyo sou tout beau partage massivement. Je vous aime beaucoup. Fifi la douceur de Bundes. Tukutani mbala sima na émission mousousou. Bye. Moi sa finga ra mobali mama na ete. Moi sa ta mobali a zangi. Pesa e kitine ki papa. Papa bana e, o melanin. Ah chérie, na ki o tonon sani e. Papa bana. Eh, na servi papa. Omoni mobali, mobali atazanga mukanda, amerita ka honneur, mobali aza prince, mobali soko zanga papi, moi ça servaka ba pasteur, moi ça zaraka na tanga soki pasteur aye, mobali ba honoraka ye, mobali ba pesaka za roi, mobali ba pesaka respect. Mobala za ki atali kamo, mobala za na faute, ba pesa ke raison. Ah, papa, esili, bolimbis. Lelo mi bale bele ba sili karate, biso basi tozwa plasa ki mobali. So ki o bandi ko loba. Ata mobala o sengo pardon, o kitarate. Mobala lamba rafufu ye mo po aza sans papier. Mobali kome aza nganda kwa yako kota li bala pana yo. Ki mario, amemangambo. Kendo o lamba fufu no yo moko. Si on a 4 ans d'accueil na poto, to ye barate nani ni bali, nani basi, nani alata pantolo, nani alata liputa. Mobala linga raba pese place na ki mobali. Bisogno sono Free TV. Ah bon? Bisogno sono Free TV. Free TV caprice. Et a boss, Jérison, Motema, Margela, Margela, Manuela. Awande, ba nyuze ya solo Ba papa na ba mama tokende Kota la chene na biso yo Biso nyoso na Free TV Awande ba sango ya solo Biso nyoso na Free TV Toto beleli Ba kroniker na ba kronikes na biso Yadro benzaou Melea, ba nyuze ya solo Ba mama ba papa ba ya ya ye Biso nyoso na Free TV Ba kongole na ba kongole na ba ivoye Biso nyoso na Free TV Na bien, ba ba si nyoso an nga sa suke ki toko An nga sa man zaga bien An nga ba meka pe ba sere meka ba ki toko Zaga la moutmane da o salamo Ba la bi la coiffeuse Ba kwa bi la coiffeuse Peti a Bertina Na tete kolma Ba bi yo ata You know, Mama, Betty Albertina, Nakata Colmar, parmi la coiffeuse, pas au coiffé, ma fille Nyon sur la photo, pour pas comme un chic, à sa carte à mon con. La Colmar, c'est Betty Albertina, parmi mes sapinés, ou la signe au sud, au sentir que, pas salut au sud. Non, Betty Albertina, aux Aïnik. Et le sel, femme, on se sent la basse, on se sent pas la bien, ce qui n'a pas eu le bon, balou la bango, Betty Albertina, I govet to watch me, I fake it to be the berg. Margela, Manuela, Mangengi, Manuza ya solo, ma papa na ba mama tokende, kota la chene na bisoyo. Bisonya sona Free TV, ah ne ba sango ya solo. Bisonya sona Free TV. Toto beleli, ba kroniker na ba kronikes na biso, ya drobenzaou, melea, ba nyuse ya solo.